Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote na bino balandi na biso ya Congo Check Check eh, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote mingi. Napesi chef na ngai papa Mutombo Sibo mbote mingi po ye nde asali po ngai na bino toyebana. Nasengi mpenza aumela akomela po biso tomonanaka. Lisolo na ngai lelo eza kaka ya bamama. Bamama lelo en tout cas bomemi ngambo. Toyambi message euti epa papa na France. Papa alobi mama José nalandaka yo mingi. Nayebi te soki oyo ozoloba oyo bosalelaka yango mpe oyo tozoloba kaka mpona kosekisa biso. Papa tosalelaka yango, tozosekisa bino te, eza solo tosalelaka yango. Papa alobi boye, alobi biso awa na mabala toza awa awa eza lokola toza na muziki, oyo eza lokola toza na dikelembe. Elengi ya libala mpenza na poto toza nango te. Mama José tozomona makambo awa nano mona te. Toza kaka mwasi aza na mbongo na ye, bingai naza na mbongo na ngai, bana baza na mbongo na bango. Ndako wana eza na makambo misato. Ya bana eza ya na mama, ngai ya ngai eza kaka ya mama. Mama moko wana ya zo gérer biso, a gérer bana, a gérer ngai, a gérer na ya ye mbongo. Tozalaka na lisu na lisolo te na poto ke tovandi mpe tozosolola ke tala bana na biso oyo tokoki kosala boye 1 1. Eza kaka ke omoni mbongo na ngai ozoi wana il faut ozongisa. Eyebo masolo eza kaka ya mbongo awa mbongo oyo toye biso papa tosali nini ba papa ba mama bayine biso boye na likambo nini lobele biso ba mama bazongisa biso na mitema batala bolingo bisika touti na oyo tozweli awa ndenge moko ba oyo touti na bango epai na biso ndenge moko ba oyo tozwi bana mike ndenge moko ba oyo tozwi basi baboti mama toza ya kobeba ata ndenge bomonaka biso na costume wana toza ya kobeba awa na poto. Nayebi te soki eza kaka na France, nayebi te bato mosusu bakoki komilobela mama José papa na ngai oleli boye mpo na nini nayoki esali nga pasi nde nazongeli lisusu na mission. Soki botali bokomona ngai kaka le même bilamba wana nazongeli yango mpo na pasi ya papa. Nalobi ndenge occasion ezali naloba na bamama na ngai, nayebi bamama bayokaka mingi, biso koyoka nde mosala na biso. Bamama toyokaka mbongo oyo tokutaka yango na mokili mpe tokotika yango. Muntu moko te bakundaka ye na mbongo mama na ngai, muntu moko te bakundaka ye na mwana. Bana bazali mapamboli Nzambe apesi biso, baye kokuta biso mibale na papa nde toye kozwa bana. Bolingo ya bana ekoki koleka ya papa te. Papa ye nde mutu oyo alingi yo, yo olingaki ye te. Papa ye nde alingi yo, ye nde amoni yo, ye nde aluli yo. Yo so oluli mobali, jamais okolula mbongo, okolula mobali te. Mobali nde alulaka biso, alingi biso, alongoli biso, alobi nalingi yo. Alingi yo, ayebi yo te, ayebi zelelo na yo te. Soki okozala na ndoki ye alingi kaka, soki ozala moyibi ye akolinga kaka. Ata ba parents balobi te oyo ya ngai nalingi yango, mais bolingo bozobwaka mpo na nini? Kaka mpo na mbongo oyo bato bazokufa, oyo bazotika. Tozomona bato batiki bandako minene awa, batiki biloko nyonso, biloko nyonso tokotika. Mapango oyo boyo kosomba eza ya ebandeli awa te. Meme oyo kosomba lopango, il faut nasomba lopango na ngai, nasala na flat oyo ese eye kotondela biso awa. Lelo ba mosusu bakomi kokomisa yango appartement, bato baza wapi? Mama na ngai, tala ba flat ezalaki ya ebele, ezalaki na valeur, lelo babaluli ekomi appartement. Tala ba mama mosusu balie bango mbongo awa, atindi kaka na ndenge ya kobatama. Mobali na ngai yeba te, ndeko na ngai ake kosomba, ameli ye yango, asilisi nyonso na babara. Mais tozomona papa soki asombi lopango akosombeke mwasi na ngai na bana na ngai na bolingo nyonso, chambre oyo ya ngai na mwasi na ngai na bana na ngai. Mama okoya okokonza na lopango wana, obeti to lopango ya mobali na ngai. Me yo soki osombi ya yo, mobali ayeba te, akokoma kuna te, eza ya bana, okosi, eza ya kingandi na biso. Tozomona okomi kokufa, kingandi wana atelemi na kombo change wana, alie lopango, bana na yo bazozwa lisusu te akoza ya kozanga bolingo. Bamama mingi bosambelaka kuna, ata priere eza kuna te, baoyo ya Nzambe bazali. Bozongisa bapapa na mitema, bozongisa bolingo na mitema, bolona Jésus Christ kati na bino, ye nde solution. Botika makambo wana. Tala papa oyo azolela, alobi mosusu moyen toloba eza te. Papa alobi awa, mama nazoyebisa yo ke tokomi kolala biso nyonso mibali. Bamama, ah, mpo na nini bamama na ngai bongo? Biso toza awa, obokoli bana yo moko, oteka matembolo, obokoli bana, babali famille ya mobali, aya azwi mbongo nyonso, bapesi yoka liputa ya pamba. Nzeke toza bizengi, toza bizengi te. Bana baza mapamboli, mbongo eza biloko moko oyo ezokontribue na bolingo na biso mpo ekoba ekende liboso. Eza eloko koleka ya motuya te. Totika biloko wana, totala bisika touti. Bamama, tozongisa bapapa na bolingo. Bamama, tozala mpe na bizaleli ya malamu. Bapapa bazolela mingi, bapapa bazolela. Bapapa mosusu bandakenda poto mwa ya ya te, tozoyambaka mama ya ye, mama ayaka, tata ayaka te, famille ya mobali. Ah, bongo ndeko na biso bandakendaki, ye ayaka te. E, ndeko na bino azoboya. E, ndeko yo nde oyaka kaka, yo nde oyaka kaka. Ndeko wana ya mobali ayaka te, kaka yo nde oyaka. Bana oyo bakomi koya, e, baza boye, e, boye. Bokomisi kindoki. Kindoki oyo euti wapi? Bokomisi makambo nyonso kaka pasi. Basemeke baya kotala, maloba kaka ya mabe, oza kaka likolo likolo. Ah, mama, bamama na ngai, mboka wana eza mboka kaka lokola nyonso. Organisation nde eza wana malamu, yango omoniki eza poto awa mpe soki esali boye eza kaka malamu. Me biso toza awawa, ozomona bamama avandi na bolingo na ye, papa azokomande, azodirige. E, bino bomona kaka mpe mabe eza kaka ete eza mabe, eza mabe. Bamoneni bino, bamoneni biso te. Bino nde bozokende vite vite mingi. Epuis ozomona papa azwi décision, libala wana ekufi. Omoni okomi kuna, osimba mibali ya bato, osimba boye, osimba boye, oza su na mobali te, oza su na valeur te. Okomi kaka bongo bongo, okomi kaka kolala na banganda. Mbongo wana omoni kaka eza bien te. Muntu nyonso asengeli azala na muntu na ye oyo obandaka na ye, oyo oza na ye, oyo amoni yo, aluli yo, pesa ye valeur. Soki aboyi yo, mama, eza mpasi mpo oyoke kosimba eloko ya muntu oyo aza na ya ye wana. Ata bazobunda, aza na ye wana. Ere moko alakisi ye mwa mwa mbongo, epuis na lokuta mosusu azokosa yo, azokosa. Engai nalakisaka te, alakisaka mama, kolanda te, lakisa verité pa mobali na yo. Ebele toyebi bakosaka, ata awa bakosaka. Engai epai na ngai eboye, oyo kokuta epai na ye wana aza na liloba pe te, nzoka azokosa kaka mpo yo obebisa. Mama, bozonga na ezaleli ya Nzambe oyo bino bondimeli. Nzambe asali mama mpo asunga papa, asali mpo ozala ennemi ya papa te. Papa alobi mpe point moko, alobi ke bamama basukolaka basani kaka na telefone na matoi. Kobebisa na poto eza lokola poison oyo asalelaka te, azoyebisa moninga epai na ngai soki aye azalaka boyeboye. Kolanda te mama, eza lokuta, aza nyoka, mosala na ye yango wana. Ndenge bazwa wana na mobali na ye oyo oyebi te, bisika bauti yo oyebi te, batondi wana, bapeseli ye ata mbongo te. Me yo babali yo, mama na yo na papa na yo basepeli, balati costume mpe mama alati liputa, ye azoya mpo adétruire. Ntango mosusu azolula mobali na yo wana, azokosa. Papa alobi bazokosa bango, bazondima. Mama, bongo te. Ye mokutani na place ya matanga, boyelaki nde matanga, eyongoni ngai epai na ngai, eye basombeli ngai boye, eye basa nyonso wana eza lokuta. Soki ozozwi mobali na yo, simba mobali na yo bien, zala na mobali na yo na esengo. Eza eloko Nzambe apesi ye, nde aluli yo, yo nde oluli yo te. Lelo soki alongwaka, ekolula mosusu nde obandi sikoyo na bahistoire e mobali na ngai. Ntango azalaki na yo, ozalaki na ye bien te, omoni elokola kikolo. Sikoyo ntango bakei yo na maboko, moto mosusu akarde ye, e mobali na ngai eboyi na boyi, obandi kobunda, obandi kosala nyonso wana ya lokuta ya pamba. Yo olingi mbongo, tikala na mbongo na yo, okomisa yango mobali. Bamama, tochange. Bapapa bazolela, bamama tochange. Nayebi ke na kati ya bamama ya bien bazali. Baoyo babangaka Nzambe, bana Nzambe, bisika bozali, bozali ebele. Oyo bana nyoka bazali mpe ebele kuna. Me bino bana Nzambe bolanda wana te. Ekomi kokota ti na bakide. Bokei bokosambela. Botiki ya kosambela, ekomi ya makambo ya ndako. Ye boye na boye, oye epai ya sere, oyo kotala ye, omemi makambo kuna, epai na ye boye te. Poto wana toyokaki ke bamindela bakoki kozala na appartement moko bayebanaka te. Me bino ndenge nini boza na masolo boye? Bokolanda bamindela wana te. Toyokaka bamindele, mindele ata na bisa akipaka moninga te. Bino ntango bozokende kuna, bozwa 1 plus 1, boya kopesa biso awa. 1 plus bobakisi, boya kopesa mpe biso awa. Biso tochange. Bino tozochange, bino bozochange te. Omoni baye kobala mwana mwasi aye kuna. Lobi lobi omoni mobali abandi. Mama awa moye te. Mwana na yo, me ezali wana ezowuta wapi? Kaka na moto ayelakisi ye ke bovanda na baoyo, bozala na bango bien. Te mama boyi te. Songi songi boyi te. Papa alobi na kopesa okombo. Naza na bakombo wana kotanga te. Me mbala mosusu soki eleki na kotanga bakombo wana bino basi ya France. Papa aza na alobi mama na napesi kombo na na bakombo awa. Me na kotanga te mpo ngai naza mwana Nzambe. Mosala na biso eza kaka kopesa toli, eza kopanza te, eza kopesa toli, koyebisa bato tomema kurusu oyo ya Jésus Christ oyo apesi biso, tolona Jésus Christ na mitema na biso, totika makambo wana kokende kofundana na commune. Juge monene aza Nzambe. Ekomi te na commune, tokoki kosenga divorce nde mosala bokendelaki mama Jésus otie wapi? Koko nini oyo ya yo omoni asenga divorce? Mama na yo azaka na libala na papa na yo banda babalani. Yo okei kuna lobi lobi okomi bakata divorce na biso, bakata po yo osala nini? Obanda kozwa ya bato, obanda kotutisa bato mitu kuna. Batele oyo ya yo, bolongola ba plainte wana ya ba divorce wana, bozongisa Jésus Christ na kati, boyamba mibali na bino bisika bozali, bozongisa bolingo. Mbongo eza biloko pamba bandeko, mbongo eza biloko pamba. Et puis soki boza na vérité na kati ya ndako, bokofuluka na mbongo. Tozomona bato mosusu baza na vérité na bandako na bango, banda bakei poto baza bien, batongi awa bien, omoni mama ye aza na ba famille na ye bien, na famille ya mobali na ye bien, papa ye ndenge moko. Me baoyo bakei na lokoso, efo famille na ngai aza susu na famille te, akomi na bandeko na ye nyonso ba problème na ba problème, atindi mbongo bosala boye, balie ye yango mpo obombaki papa. Soki oyebisaka ye akopesa yo nzela. Mobali akotikala kaka mobali, ata ndenge nini akotikala kaka mobali. Boyebake biso mpe toza na temps moke, toza ba frère moko eza moke pa ekatani 50 okomi komata eloko moko te lisusu. Papa ti ba 70 azo régner kaka. Mais tomibateli, tozala bien. En tout cas tozala bien ba mama. Papa na ngai nayebi ke olandi ngai, oyoki ndenge nalobeli makambo oyo ezopesa opasi. Ba papa mosoki baza pe na makambo batinda lokola papa oyo atindele ngai na France, bisika azali azwa mbote ebele. Mama oyo aza na yeyano ayebisa ngai po toyebi te, ekozala pe boza na raison, bokomela biso, komela mama José, bokozwa biyano na bino. Lelo nasuki awa, napesi mete maba mbote mingi, nabosani to leki na ngai ya motema, zwa ya yo mbote ebele ebele, engebe sepele bisika yo ozali. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV, ya Simon Mutombo.